Allô, allô. Bah, tata wa maa bande ko to pesi bato nyonso mboto ba kolanda live ya lelo. Na direct ya lelo. To pesi bato ba landa kana WhatsApp to pesi bino mboto. To pesi bato ya Angola, bato ya RDC, bato ya Congo Mfua, Congo Mavula, Congo Brazzaville to pesi bango mboto. Ngai komo nanga Clarissa Kwala. Nde to komi na tango ya R du verso, tango ya mbongwama. Na tango oyo ya R du verso, zali, tango ya autonomie ya moto. Yuma zalite. Moto ako yaka, pona, ayaka ko bangi sa moninga zalite. Facebook ezali ba kongolete, ezaba nibolekite. Ezali ba vampire te. Ezali ba sans papier te. Facebook ezali ya moto nyonso. Maintenant siko nazo pesa bino résumé ya makambo e wuti kolekana. E makambo nga nazo loba. Ezali en rapport na makambo oyo Aristide Mobembe alobaki. Le 15 novembre Aristide Mobembe asalaki vidéo. Alobi yo Roland Nitu Levi. Yo kenda ke pa nganga, pa ba marabu. Ba senga ki yo bato. E yo repesa ba nki, o repesa ba bato na yo les indignés 242. Wana Aristide Mobembe sa zo yebsa. Et maintenant bo tala siko makambo yo Aristide Mobembe sa lobi. Alobi ke ye Roland Levi Nitu a ke pa nganga, pona pesa bato. Maintenant, on va faire un gang siko to kangi marabu angu. Marabu oyo boye, ye Roland Levi ni to akendaki. To kangi ye komo na ye BKMB Bilal. Bango moto ba wuti ko lia combattant awa boye na juillet. O na zo lobo fai mon na mape azana kati. A wuti ko lia parrain na ye. Maintenant, on va faire la siko yo. Marabu wana eloko nini ya salaka. Marabu wana ko Facebook na ye koma nango BKMB Bilal. Marabu wana asali siko rituel. Parce que pona ko zwa bato. Oyo, bango ifo balia. E sengeli bango bakota na Facebook. Bango bakota na Facebook. Bakamati, ba yibi, ba kena Facebook a Clarissa Kwala. Ba yibi video a Clarissa Kwala. Ba bendi photo na katikuna. Ba sali affiche. Oh, ya lokuta. Donc, ba sali montage, ya fiche. Et tango bango ba sali montage wana, ba tche wana siko yo, ba mpuku na se. Bino bo yo kaki, denge nini Roland Levi nitu azo lo bake, bino ba mpuku, ngana ko kipe bino te, ngana ko kipe kaka elefant. Donc, parce que bino ba mpuku, ya sa pesi bino deja na Bilal, bino bo kena ko laike, bino bo za ba mpuku. Et ma kambo tozo lobe ezali réalité. Et Roland Levi nitu alobi bien que bino bampuku. Et bampuku ango bazali. Maintenant siko yobwe, na fichu wana bango batye bampuku o bango bakozwa. Ale bampuku siko bake ko like. Botu nanga banani. Makila mabe. André Rodriguez Lueba. Isidora Yatonga. Kingo Nitu, Eli Moussampa, Karina Perez Itula, JDT Bakim, Bato, Jackie Nani, Gampio, Jean-Hervé Batimba, Bakego Laike, Bazalie Bele, Bakego Laike Kuna, Roland Kipo, Bakego Laike. Maintenant, wana bampuku, oh bango bakangi. Parce que bango il faut pas sacrifier bateau. Aristide Mobembe sa lobaki yango le 15 novembre et sikoyo bwe le 28 novembre nga na kongo ngbata bango sikoyo na photo na ngai. Na lobi mais oh ezaba mpuku bango bako lobaki, bampuku bango bako lukwa bampuku. Oh Roland ni toi lobaki. Donc, makambo Aristide Mobembe sa lobiki yo kena ke pa nganga ko singo bato. Et puis na kata Facebook, to yiko mwona ke, ba sali affiche, oyo bango ba tye ba mpuku.
et ben pour qu'on va au côté la carte en zungo à mwindo et affiche wane zali déco maintenant bon yoka siko ewe le sage des sages armand bouha armand bouha nga na yebiete mais ya le biko ya mona ka ba video nanga zali wana bato tout ba mona kango alors mais boni boni ya zali yemo ka sa ba video na ye bino bo zali ebele maintenant photo bino bo kino kozwa ezali kanga mo soyo oh bino bo zali ebele mais likambo ezali secret zande na kati afishi wana nde zana secret se but ezali nde bango ba ba boma bato ba ko ya ko like wana armand bouha bango nde ba ko ya ka siko yo bwe ba lia bino nyoso to bino bo kina ko like kuna yo siko yiko lo bango te ngana ko kota na kati ya group na bino wana te ngana ko kota na kati ya group na bino te maintenant siko yo ngana kuma speaker siko na bato bino mo yebe loko nini zole kana ezali ke bango bazana plan ye Roland Levy ni tout azali français mais ya yebi saka na bato les indignés 242 te ke ya sala français te ya yebi saka bongo te ya lo bakaka ke ya azali na ye sans papier soka yebi saka bango ti ya azali sans papier mais ya yebi saka bango te ke ye azali français donc il faut ya vivre na ba loi o ya France mais ya zo vivre na ba loi ya France te ya zo rouler en beba asala ka bilan ya association na yete akeko kutana na Olga Musutu oyo boye asala pika mafia botu na Olga Musutu yo kena la Los Angeles ndenge nini na ba papier munyato bato balanda kaye André Rodriguez Luemba bino famille André Rodriguez Luemba bolo bala mwana na bino o babengi André Rodriguez Luemba bino bande kona ye ayiba ka ba photo a Clarisse Akwala te Clarisse Akwala azali Akwala azali Luemba te akego yiba ba photo a Clarisse Akwala ye wana nde sirene na bango sirene na bango meno bo tuna nga siko Karina Karina Perez itula ba sirene bango wana bo yeba bango ba suki o ya ba suki wuta kana zikuna o bango ba tira la mutu na bango makila mabe Laurent Louis ale ba bandi siko campagne de dénigrement pour la Clarisse Akwala mais no tu na Clarisse Akwala est-ce que yo yebi bango non est-ce que boza famille non est-ce que bango ba sala ba video te bo eloko nini motema likunya motema bondoki awa tozo sosolisa bino motema bondoki maintenant bo tuna bango bino ba papier na bino ezandenge nini ba papier amunyato angwana Clarisse Akwala ko loba toujours que est-ce que bino boye na poto mais pona nini bino bozali intégrité makambo na ko loba que mais pona nini bozali intégrité yango ebimi bango ba koko za l'intégrité parce que ba vanda na ba papier amunyato parce que soki yo zo vanda na ba papier amunyato ozali na ba permis de ko permis na yo o yo rotamsa mutuka ezali ya munyato ba kombo pe ya munyato yo ko bima na miso ba tondenge ni ozali na kombo ya munyato ozali na permis o yo tamsa mutuka munyato ozali na ba passeport ya munyato yo ko zala integre ndenge ni o ko zala integre te donc ozali kata moyibi et maintenant sigo soki bangwati bango bango ba koloba ke biso bakmo pesa sigo yo il faut on va pesa ba yeba sigo argument ko pesa et ça le quoi Roland Levy ni tout tant ko ngbati ya na passeport ya 8% ya komi ko lobako ezali bato ya sasunga so mutu ba pesi ezali okuta wana ezali mafia la bango parce que bazala kata mafia ko sasa ba passeport et puis bazala kata mafia ko lia bato maintenant ba tuna nga sigo Isidora ya Tonga mwana banzimba azali wana na kati na bango Isidora ya Tonga lobi ke ye na Congo n'avait pas un rôle en beba ya zalaki ako enseigne bato mais ceux qui yo enseigne bato yo soko yi na France yo ko sala concours po na po banda ko enseigne bo tuna nani ye po na nini yo sala concours te tout so lobi ke yo sala mayele po na nini yo sala concours te po na enseigne bato na kata France mo vandi kaka wana na ko sala ka ba caricature na ko yi ba ka ba photo bato parce que Isidora ya Tonga azali intellectuel ya kuyiba kama foto ya bato na kati internet
Parce que bango bazo buka lokuta. Maintenant, tant que Clarisse a parlé, le bilan bango te. Biso na bino toza famille te. République du Congo batika ko sala ngote et que yo Isidora ya tonga yo wuta kuna. Wuta na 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 Cameroun. Majorité a famille na yo tikala kuna na Cameroun. Yo ko ya ko simba biloko na ngate. Basali kita ba bakangi 5000 YouTube a Clarisse Akwala na lebe se lokote. Mais na yem si bino vérité. Maintenant si ko yo boye ye Isidora ya tonga a je utiliser comme ya Jean-Marie Michel Mokoko pona lia mabunza pona lia mbongo. Et comme un fonds de commerce, Isidore Ayatonga a zo senga batumbongo, pona nini, pona ko futaka sikoyo, ce qui va porter plainte, ya kenda ko futaka balokuta na yewana, ba mpuku, ba futaka bango bambongo, ba pesa bango ba mabonza. Ba mpuku na bango, o ba pesa bango ba mabonza. Wana Isidore Ayatonga. Grand anzimbiste, et pas sala ka batu ba yebite. Maintenant, bangoli bato wana nyoso ngana zotanga kawana. Jean Hervé Bantimba, moyibi ya kata Facebook. Bango ba photo bango ba wela ka tuju ya Clarisse Akwala. Jean Hervé Bantimba, tata lokuta li pasa lokuta. Mobali ya lokuta. Ya moyibi. Donc bango nyoso wana ba tata ya miyibi. Jean Hervé Bantimba, tata moyibi. Isidora ya tonga tata moyibi. BKMB Bilal. Tata Moyibi, Guru Marabu. Maintenant, bon, yoka siko na monoko, ya Kingo, Nitu, Kingo Nitu ni nani, na, ni Roland Nitu, azana Facebook ya Kingo Nitu. Alobi, ye apesi, mokanda na Regis. Fai mona malobi, ke ya yebi bato basalaka, misala wana. Donc, escroquerie, et moni sami na polele na poisa. Mais nous avons tout Roland du tout. Yo moyibi a passeport. Yo motovana, yo motozana mi kada ba français. Est-ce que na loi o ya ba français? Ba lobi que yo soko zui passeport ya moto. Ozala ngona kati ma boko na yo. Est-ce que tali si que yo zo dénigrer moto wana ou bien yo moto bimi moyibi? Yo moto bimi moyibi. Mais bon tala si go raisonnement ya Roland du tout. C'est-à-dire le kola ya zala passeport. Il y a Sassoung et 8%. Il y a zo dénigré Sassoung et 8%. Non, Roland Nitu. Il y a zo dénigré Sassoung et 8% parce que yo yibi passeport na yete. Parce que yo ke go yiba ba slip ya bato na kati hotel te. Yonde moto bimi bondoki. Yonde moto bimi mo yibi. Anga to zo lo ba ke raisonnement na bino ezali raisonnement ya bato bandoki. Omoni? Maintenant to zo tali sabino ndenge nini? André Rodriguez Luemba a keko yiba photo à Clarisse Akwala bimi mama moyibi. André Rodriguez Luemba tango to beleli to lobito tangi yo moyibi a keko change combatisco tete debikos. Tete debikos wana kaka ye André Rodriguez Luemba gros moyibi ya monene mwasi mama ya moyibi na kata wa Facebook. Parce que bango bazo roule en beba parce que bazana ba passeport à lokuta ya monyato bazala biloko nyoso monyato et siko ba bimina polele raison na bango nyoso bimina polele e bimina poisa tambola na mokilo so sur la bandoki parce que Facebook eza ba nibolandi te eza ba nibolek te eza ba tamiyibi te eza la ba son papier te bozana lokuta bozana moyibi et siko tongwa ti bino maintenant Laurent Louise siko. Laurent Louise, alias Makila Mabe, moi ça l'okuta. Malalou, moi ça l'okuta. Olga Moussoutou, moi ça l'okuta. Tozo Talsa, Isidore Ayatonga, bata l'okuta. Maintenant, si tu as un bangodon, tu as un réseau mobimagnon, surtout, ba papier à l'okuta. Biloko tu ya l'okuta, si tu as Isidore Ayatonga, souki, na réseau na vie bata l'okuta, osuki siko. Donc ma kambo Aristide Mobembe Salobaki allez ma cinquième bateau. Donc sera relié à Alain Kipo, sera relié à Isidore Ayatonga o, wana biso to yebite, yemoka yebi bateau ya relié parce que bango wana ni bampuku. Parce que Aristide Mobembe Salobaki ampuku na yete. Parce que Aristide Mobembe Salobaki yo rolon ni tout, okene ko zwambongo e pa ya Sylvestre Sociala.
Et ça n'a blondine pas parce qu'on bon. Maintenant, na yep sengi boy. Na lui so bino bo ken na Western Union, na ria. Na monogram, boko mo na mbongo oya tina kana kongo boko sutuka. Yango. Donc nazo résumé bino. Bambi yibi yakata Facebook. Bato bazana bondoki. Bato bazana motema likunja. Eh bato bako yeba te me beka MB bilaloyo. Azo salaka ba montage oyo. Azali nani? Soko tuni bato ba yebite. Na ko kundo la photo na yena bimisi yango. Na lobi yu yango. Photo ya beka MB bilal marabu oya nitu e bimina polele bimina mpwasa. Bandoki. Donc bazali na kati ya réseau oyo bango bakoza l'intégrité na kati ya France wana bakoza l'intégrité parce que bazala kati ya monde parallèle na bango oyo bango ba yiba ba passeport ya bato bako changer ba passeport wana parce que BKMB Bilal wana zali azali calligraphe donc akena l'école pona tricherie et maintenant so boleki siko ne dit mikayi et dit mikayi yesiko yo boy aye que ngana kufungula ba YouTube na yo te yo salaka na YouTube te nazo laksabino monyato nazo laksabino escroquery nazo laksabino ki mafia monene o ezana kati ya na kati ya France wana maintenant mojibi mususu nani Bernard Pongi akeko tjoba photo Clarissa Kwala me boni botu na nani bangoko me bino boni na photo Clarissa Kwala doko Armand Boya tuni bangoko me bino na ba photo na ye nini ye bilongi na bino olak sakate ba video bino salakate me bino kaka campagne na bino kaka na Clarissa Kwala nini kaka kimote mama be sorcellerie eni na kimote mama be situation la eni wana ba bimisi ko banani ba mama moyibi ba tata miyibi ba kokwa miyibi bango wana bato ba sala ka bato ba photo montage bango wana engape siko na iko sala siko bwe ye bilali wala pe caricature na kana ba photo na yemo na tindeli na me longino siko bato tu basi ba ye biango siko akomi na koseka siko ya moto apo na velo akomi na koseka siko ya moto apo na velo engaka ka mtu naza victime o ya beka m bilalte te ezana norba de paris ezana gi mafimba ezana lionel ngamba ezana londri deco wana tu ba victime na ye ya marabuana wana tozo yeb sabino identité na bino oya Isidore ya tonga tozo yeb se identité na ye avuta kuna na Cameroun peuple sawa maintenant oya bino yo Roland et tout yo Eli Mouchampa bino bo wuta na sud du Soudan bo wuta kuna na sud du Soudan bo wuta kuna bilongi abandeko na bino o batika la kuna la sud majorité batika la kuna la sud du Soudan angwana bino bozali frustré. Vous avez la quête de reconnaissance. Vous avez besoin de la mafia. Vous avez besoin de la mafia. Vous avez besoin de la bilongi. Vous avez besoin de la sud du Soudan. Vous avez besoin de la bilongi. Vous avez besoin de la bilongi. Bernard Pongi, Eli Mousson, BKMB, Bilal, vous avez besoin de la sud du Soudan. Vous avez besoin de la Louise, Laurent Louise, vous avez besoin de la sud du Soudan. Vous avez besoin de la sud du Soudan. Vous avez besoin de la sud du Soudan. Vous avez mais nous, on a eu un peu de Congo, et simbite parce que vous avez nini, vous avez battu Bitumba. Ba bamba, ba bembe, bangouan. Ntsundi, Ntsunda, Ntsunda, là, vous avez un Ntsunda, et allez Soudan. Ntsunda, tant que vous avez un Ntsunda, et ça allez Soudan en français. Bino bo wuta kunanga nazo finga te nazo laksabino pa bino bo wuta et puis nazo laksabino pa nini bozali frustré donc bo banda ko luka vrai identité la bino et siko bino zo mona que tango bino bo kena Belgique boko mona que bato ba wuta na Congo Kinshasa ba mema makama na bango pe na Belgique bazala matonge na bango na Belgique mema tonge wane wuti kombo wuti na Congo Kinshasa donc tango bino bo wuti pe na Soudan. Boye na kati ya Kongo boye pe na makombo na bino angwana bozo yoka bazundi bazunda bozo yoka wana mutsunda wana ezali bato ba wuti na sud Soudan tozo laksa bino origine na bino
Bisonyo soto so va na kati Europe, to wuti quelque part. Balmo, balmo awa, bahuta wapi. Bahuta bahuta busu bahuta na URSS, ba musu bahuta na Pologne, ba musu bahuta na France, ba musu bahuta partout ba yé, ba sangani, ba sali maintenant Allemagne. Donc ça refinga té. Donc soko moni na kati ya Congo, ezali na boba wuti na Cameroun, boba wuti na Gabon, boba wuti na RDC, boba wuti na Soudan, ba yé wana. Boba wuti na Rwanda, ba yé. Pona basa la République, mais République ngone batika ko sala ngote. Donc nazo finga motote nazo pesa ndé éclaircissement. Donc bato ba tourner que toujours. Bato ba longla toujours na point A ba ke na point B, assis na point B ke na point C. Donc avant bino boko mala kata Congo wana zaki na bato pe. Le collab allemand avant ba ko sala Allemagne et sala ki na bato. O ba ko benga bango ba Celte. Le collab français avant ba sa le collab France. France wana zana banane. Barab bazali wana, ba allemand bazali wana, bato kili bazali wana pre bango le bato sa République na biso, République française. Mais ya bino République du Congo ne botika o sala ngote. Donc bozo mona bato bazo vana wana kaka la kata bitumba. Ba bembe bazaba guerrier, ba kuyu bazaba guerrier, ba nzimba bazaba guerrier. Angola bino zo mona ba lion sezo salama, Isidore ya Tonga azo kenda kuna na ba na ba na ba komonena na ba Bernard Pongi pala ko sala ba lions ya bango ya ba guerrier nazo éclaircir bino makambo parce que pour la bon comprendre que même ba tata oyez la kanaka ya Congo eza nini ezali parce que bato ba yebi et pas bango ba wutate. Donc bino ba Congo bo luka bo wuta kuna na Soudan du Sud et bato ya Soudan du Sud jamais ba kokoza ba démocratie parce que bango bazaba guerrier. Parce que bango bazali na capacité analyse te. Bango ba yebi kaka ko finga bato. Ezo moni sama na basi na bango. De quoi ba Laurent Louis wana? Mosala bango aussi ba koko o mosala bango ko finga bato. Ba koko mijibi ya lokuta. Ba malalu j'ai tru da ko longa bila mala miso bato bango wana. Donc Mutsunda Wuta na Sud Soudan. Isidore ya Tonga ba akwa ba wuta kuna na Cameroon. Yasa ba guerrier. Donc na kati ya Congo ezaka retona ikala ba guerrier na ba guerrier. Ba guerrier o ba bomi bato na Rwanda tout ba bomi ba sal ba guerre ba ye wo na kati ya Congo. Ba bembe ba guerrier ba sali wana ba makwa ba sali wana ba. Ba kwa bazali wana ba koyo bazali wana ba guerrier. Angwana makambo yo nani yo alobaka. Dabira Norbert Dabira alobaka l'avenir d'embauche parce que ba yebi que mais biso tozali entouré na ba guerrier. Et puis ezali n'importe quel guerrier te. Angwana yo alobaka que mais biso to sala ndenge nini l'avenir d'embauche to sala ndenge nini parce que to sala entouré na ba guerrier bango bazali bato yo balingi bakisi bango balingi bakisi Isidore ya Tonga zaka na kisi na sina ngbatie déjà 4 fois 5 fois kana bakisi na bakisi mais atika te et siko bangbatie lisusu. Donc ba sali ba guerre ngwana bino zo mona na kati ya mboka o ba bengi Congo wana boko mona ezana ba cobra na ba ninja na ba ntilulu na ba bevilier na ba kokoy na ba barequin na ba mamba de guerre boko mona bien ka ba guerrier na ba guerrier ngwana na kati ya Facebook na ba loi Facebook bango ba okokate bango ba koyaka na ba loi na bango rule mbeba e soki bango ba rule mbeba ba ko bata manasima ke non ezali bato ya Sasunge so 8% or le kuta. Bango ba sali monde parallèle na bango na kati ya France, ba sala ka même mikanda ba français, bango ba sala ango. Donc ba pesi ba ninga mikanda e yemoko Roland to a dévoiler ango yemoko.
apesi pesi pesi baninga la ba mikanda ngona lobi ko bino boza ba mpuku ngana pesi pesi bino mikanda bino bo nini me yazo azo lo bala le ko la ti ya pesi ba mikanda we fele alors ba ngoba futi ba mbongo eza mafia donc yo rolo ni to sale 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 mafia na yo angwana tango ngbati yo yo kokoka kokenda na USA ni nyote. Et si go beka MB Bilal guru na yo pe bangbati. Donc raison na bino nyonso bibi na polele bibi na poisa. Angwana boko karakter ko space ka ba interview. Bo sala ko Jacques Sokuya. Jacques Sokuya ki na ka partout. Bino ro sala ngote parce que bo susa makila batu. Bozala kata bozala kata kata makila ya batu. Parce que bozala ba guerrier ya makila. Boko changer te boko tika la ka ndenge wala. Donc, au cours de la bataille, que Bino est démocrate. Isidore a été la démocrate. Il y a une escroquerie. Il fait man. Bangouana. Isidore a été escroquerie. Il y a une manipulation. Pervers narcissique. Et pas yaki na mosala bato a été raté. Donc, si tu as clair, ça va tranquille. Il y a Bino déjà. Il y a un bâti. Parce que tant que clair, ça va bandaki. Kosala makamonaye, Bino est raté. Tango Clarisse Akwala, Ako Sala Makamonaye, Azo Loba. Azo Loba na ba cassette, Azo Tinda Kuna, partout, en Afrique. Na Tina na RDC, na Tina na Angola, na Tina Congo Brazzaville, yango ba cassette. Après na Leki na ba DVD. Bino bo zalakate. Bino nan boko sa nan ba kindoki na bino. Bino bo zalakate na Leki na ba DVD. Oh, biloko Clarisse Akwala komaka. Oyo. Bino, Clarisse Akwala zana contrat na binote. Oyo ba livre Clarisse Akwala komaka. Avandi azo koma. Ebo tuna ne mwanantemi. Qui est Clarisse Akwala? Parce que ne mwanantemi a koma na kati ya Congo dieto 1048. Bo tuna ne mwanantemi. Qui est Clarisse Akwala? Musuki. Donc Clarisse Akwala azala contrat na moto de morote, azala contrat na bana banzimba te, azala contrat na bato ba uta la sud du sud te, azala contrat na bangote. Clarisse Akwala vana kana ndako na ye, bo tuna Congo page. Qui est Clarisse Akwala? Asa koma. Donc Clarisse Akwala a koma ka ba livre na ye. Et puis a utilisé internet hein? A utilisé que Facebook est ça ma sorcière. Et si comme ma sorcière, yon sur ma côte, si comme bobimi nan polele, bobimi nan poissa. Bandoki. Un vampire. Tout ce qui est au Kangi Bango déjà. Bangango. Un gros bandoki. Et ceux qui ont sosoli bien, et ça banani, et ça li bateau yo, bazali bateau oyo, babandai déjà attaque na tango yantoumi. Batantoumi. Nasa batantoumi. Mon lieu le polele que bisou tout ça batantoumi bakoura ou le bate. Car au cote robima. Bon, bazo bata manasima, kobiso toza bata mokoko, le kuta boza bata ntumi. Et tant on a yep sarabino que, ntumi a zala kata buissante. Et si go loufoulanka ni jaka kumi go lobani. Bon, moni, bantoki, batou basse balia ma testicule abatou, batou basse balia ma kila abatou, ba fossoyeur, ba déterreur, beka mbe bilal, asa lala déjà na bibembe. Ma frustré. Ma kila bato bino so boma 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 zo landa bino. Bozala kata karma na bino o ya bato bino so boma. Angwana bozala na kata lokuta. Boko roza la intégrité. Angwana. To pesi sou merci nanani. Ma tondo to zongisi. Na armo bweha. Alou ba amuseur public. To pesi matondo, faut toujours que jong sera matondo. To pesi merci. To pesi matondo na Armand Bouéha. To pesi matondo na Aristide Mobemsi. Parce que fongola ki mpoka monene, ale bino o sara nangate. Donc basuki. Identité na bino fois ça la bien claire bo wuta na sud du Soudan. Donc boyo bata makate que non, biso te bo wuta kuna na sud du Soudan bo wuta kuna na Cameroun namba okosa batote
Et si vous avez un problème, vous avez un poisson. Et vous avez une recherche sur le sud. Vous avez une couche. A wuti na Kongo no tango ya ye asali eloko na ye atini ati braza pari info polele polele vérité polele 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 za français non donc tango bino bozo bozo y changer bamboka bozo ya ka peda bandinga na bino na makamu na bino bozo ya kanango donc tango muta koyoka arisid mo baby si vérité polele polele mais polele polele za français te. Donc, tant que vous avez dit que vous avez déjà identité, vous n'avez pas ya outil. Donc, bino pe, denga bino mozali wana, na kaba komo na bino bako yeba ke, bino mo outil na, sou du Soudan. He bo zbo tika lako zaba demokrati, de bo zaba guerrier, ya makila. Donc, bo tika lako sabato, bo tika lako sabato. Ke bino mo kena o longo la sasun, ke so 8%, pona bo ya kakaka na même makambu. Donc, bo lako sabato te, et République du Congo va tirer au salangote. Donc cible la bino zali clarisse quoi la tête. Cible la bino zali bino moko le kuta la bino moko. Oh yo ba koko na bino, ba tata na bino ba kosa bino. Parce que boza déjà na makundu. Oh yo ba mama na bino, bozo ngo déjà na kata mabumo ba mama na bino. Bino yoso, ningo boza wana. Donc bo bimi na polele bo bimi na poisa. Moni ba livre. Ba livre ngo. Vous moni, oh bah livre, vous moni pas na banda, na ba cassette, et na benga moto morote, ango, ba DVD, na bani na ba cassette, na continue ba DVD jusqu'à ce que ba internet est bandi, ba Skype, ba Facebook, ba YouTube, ba Dailymotion, bo tout na ba ta Kinshasa, et bo tout na nemo na tsemi. Bokena na Congo diète au 1048. Nazo pesa bino ba référence. Bokena na Congo page. Bokena na Dark Press. Bokena na Sherim Bula. Bokena na Zenga Mambu. Bokena na Congo na le Lion de Makanda. Bokena na Congo Liberty. Nazo pesa bino ba référence. Donc bino osanga ngate. Bino osanga na bandeko na bino. Bokosanga na ba tata na bino, na ba mama na bino, na ba koko na bino, na ba tata mosi na bino. Et moi, je suis à l'image de mon père. À quoi là? Et bino, vous avez esclave, yabangesu. Allez, bon, l'an abangesu. Bino, vous avez esclave, yabangesu. Parce que bino, batata, bino, vous avez la présidente. Bozo, lula, batata, batomsusu. Bozo, lula, batata, batomsusu. Bino, bozo, lula, batata, batomsusu. Donc, Bosuki, na marabou, donc marabou a bimina polele. Kingo nito a bimina polele. Bato yo, ba mpuku pe a bimina polele. Ba mpuku. Donc, angwana ba lobaka ke. Soki o mwani bandoki, belela. Angwana tozo belela. Bandoki yon so tou ba bimina polele, ba bimina poisa. Ali ba fixe kamera. Beka MB Bilal, fixe kamera loba. Kenan évangile selon ga fara fara face à face au loba. Ale na pesi sou moto sou mbote. Caius e belebel. E belebe. Caius ya bakambi TV na pesi mbote. E mobale loba ndingo wana. Donc yuma ya moto zate. Yuma ya moto zate. E moto ko bag sa moninga zate. Bobi misa biloko na bino. Bobi misa ba document na bino. Bobi misa ba passeport na bino na lokuta. Bobi misa ba permis na bino bino botam sa lo botam sa mituka ya lokuta. Bobi misa. Ba to ba yoka mangala te bino yoka mangala te. Na kata Congo bozale intégrité. Bo yoka mangala te. E ba video éclairer sa kwale za bino te. Donc bino ba rozwa sou ba video éclairer sa kwala te. Donc bati bino sikoy. Bobi misa sikoy bino
bo bimisa siko ba mbuma miso na bino bo bimisa ba mbuma miso na bino bino ba impoli bino ba escro bino ba sans papier liste ezali tandoki e Facebook ezali Château Rouge te e Facebook ezali ya ba ni bolande te ya ba ni bolek te bosuki bandoki bato ba lia Gervais Mbumba